Moto bafingafinga, moto bafingafinga, lelo Nzambe atomboli ye. Lelo Nzambe atomboli ye. Nga mpe na comprendre comportement ya papa te, hein? Omona no mikolo akomi soki ele eloko moko boye, après va moto akodéclare eloko eza ya ngai, même téléphone oyo ele ya ngai avant-hier, ebaki babotoli ngango mokolo yango monanaki. Telefone bapesa wana ezalaki telefone na ye te. Patricia la Kinoise. Ye abe bakabelaki telefone. Atelemisi nga na nzela, o telefone na ngai boye boye, nazwi, napesi yango. Yango papa na comprendre te, papa kombi ya mokolo na biloko oyo papa kosala yango te, yango esprit nini papa alati? Nazo comprendre baesprit mosusu ezalaki nanso mpe bajeune balatisi esprit moko boye na famille na bango ya koyiba, mais age papa aza nango, nayebi te. Papa bokoli biso mpe boye te. Nga mani aza boye, oyo papa osalako ekomi odimine biso na quartier. Oh. Pata sikoyo moto oyo anga dina impeccable, lo musclé, bani père na biso ayibaka yanga baesprit nanga na cuba mpe ya seringue ya pamba na fuleka mopepa da ye ya mpe lisumu te, ya na mpe libabe te. Ocuba batiserengi bani? Oyebi desa papa asalaki ya J3. Mwana ndenge nini azokanela tata na ye boye? Omosi comporte mabe te. Papa. Akende na ngai. Papa te, papa, mama meya te, makambo kobima eza te. Papa, papa, soki kosala wana to bana yo. Nga sereng. Papa. Likanisi nini wana? Papa, lokoma te pa tata na ye? Papa, papa, kobima te biso te, papa, s'il te plaît. Papa, mponi basoni ya bongokisa biso, soni yango eza nini, papa? Soni. Papa, na age noko moyiba. Ya J3. Ayi bayebi wana ezali moyibi, soki moto atiki eloko ne liboko na yo ekamati. Ah, tika biloko bango, papa, eza moyibi te, eza Kamati. nini? Okamata bino kodiaka ngo te. Okamati ya yo, ya yo. Ya J3 mabe ata desa monene papa asali. Asali suni. Parcelle ya ngambo fe wana awutaka Zurich, ayaka wana maître Ige Komba, le grand baba na Zurich, ayambi papa epa na ye na flat. Papa le ameli, apesi papa mpe quelque chose ayelaki ye auta nango poto, mais asali mwa dépassement ke toilette, papa ayibi JB Weston na bato ya chocolat Ah, ya dina bien. tika biloko. Papa, soki nalataki wana nde oyibi. Kasi efalaki boye. Bozomona yango susu. Nayibi te, maître Zurich ata ye alobi tata nakokukabela ye nini. Akabeli yo te. Oh. Papa, boye te, boye te, soki boye olobima lisusu lipango oyo te. Eh, Bokason. Olobima su awa te lipango. Yo nanga nde nakokukangela moninga Paul. Biso bato. Bolingi Osala mabe, palasi ya osala mabe, papa. tosala yango, papa. Bino bokoma batata. Soki boye tobenga papa leki mitrice ya matondo aya awa te bisi makambo oyo. Bon garçon, s'il te plaît, osala kaka boye, eloko suka. Nazomona bozosaka na Tokolongwa, ah, papa azongi mboka. Bima kende, c'est bon, bima kende, yo zonga awa totala. Akendaka yaka mpe na eloko ya malonga mpe te. Natalela moto te pobelese masiya o, natalela moto te pobelese masiya o. Nalukaki elongi na Yesu, Yawe akitaka mpe asalaka ye. Nana kilo te. Ozoya Kini te, bajika mpe na bake populaire baponi na vitroyes bananu mata lipunesi bazoya Kini, yo nozoya Kini te, omosa foto kaka kwa Kim Festa Lopez yaza na Lwanda. Excusez, pardon, nasala oza na kilo Aveni. Aveni Bombaya. Bombaya. Yongo aveni. Aveni Mwanza. Aveni Mwanza, aveni Mwanza, Mwanza, Mwanza. Mwanza epa ba Charité Mbwinga. Charité Mbwina. Charité Mbwinga. Nayebi te, mais meka mpe kopusana, namoni koto bakabine wana eza kota kabine wana, koto jeune mwana kabine, meka mpe kotuna quelque part wana oyo oyeba, nga mpe naza na nga mopaya kote kota kabine wana, hein? Oza mwa moke to mokolo? Na mwa moke. Ah. Mais atuna quelque part balakisa. Naza na 16 ans. Ok. Ok, merci. Papa, excusez. Papa ye. Na papa na nga kuzala papa. Papa, pardon, hein. Naluka aveni Mwanza. Aveni nani? Mwanza epa ba Charité Mbwinga. Papa, aveni Mwanza. Eh, Charité Mbwinga. Babengaka mpe bébé de qualité. Omoni, tala. Soki omati boye. Omoni. Balabala nani? Mwanza. Balabala Mwanza wana. Nazomona lokola ezali. Kai wana ezali balabala na ngai. Numero combien? Bon, nayebi mpe numero te ya. Mais babi kaka kombo ne bebe Charité Mbwinga, babengaka mpe bebe de qualité. Mwanza wana ezali balabala na ngai. Numero lokola oyibi te. Ah. Tala, kenda boye. Zunga boye. Auti boye nazonga su boye. Kasi zunga boye. Ube. Bon, boye ezali moke. Kotila yango ata na awa. Moi awa. Kotila boye. Ubanda ubandela yango boye. Asi meme kaka soki otika. Ah. Akosenga papa no. Merci. Solo pe Kevin moko atindaka ta mbongo bien. Papa. Bon, bon, bon retour. Atikanga nanu. Oza mopepe te papa. Kasi bino kotambola na ngai ekoma mabiti. Soki nake tambola, tata ake kotambola. Oyebi te ngai tata bino bana, il faut tata akende koluka mpo bana balia. Ma okaka to. Eh. Okaka to. Boluka boluka bolia. Boluka kozala eloko tute. Oh, osala na ngai nzala ekangi ngai. Papa tolamba nini? Tolamba kaka eh, mipanzi na epinard. Eh, epinard te oluka ata ngaya ngaya. Non, yaya, eloko moko ya chaud chaud, ere ekei te. Ata bouillon, papa ata bouillon, kuta 18 heures. Ata kwisi kaka ya nini oyo? Yaya, Bouillon. Bouillon, zo ya bouillon. Kwisi kaka ya bouillon. Eh, bolambela ngai boye. Kwisi akalingi yango te, kani eza bongo asokola passe akati kati yango kaka bongo. Ah, ah, Eh, bongo komela te, ya tokata yango chaud. Tabosala, bokana. Zoelanga zoelanga chemise tia yango. Bon, toye kaka, toke, toke, toke. Tobaka na sengli. Papa, toye. Sala, eh, usala. Sawa. Eh. Oh. Ben, quand tu me Fashion ma. Ah. Ezalaka te na age na yo okwesa mbongo ezalaka te ove elaka te. Kebana fais gaffe au garçon nga kozwa ba charge poza leki ya nzala yo okwesi na mbongo sundeni papa azwi mbongo na akwesi nango ezalaka te. Papa nasimi mbongo na maboko mbala moko papa mbongo eza te. Nga nasengi opesa nga na nsima ngo nga nasala wenze oboya mpo nini? Ozala ba limite. TV. Fozala ba limite. Nani aloba na ye? Na moninga na te. Isiri, abukamata. Bukamata bukende. Kata ti bukamata bukende. Papa wana so akwesi le susu musu. Et puis na okebi na otike yo. Kamata buka. Na oke sute. Eh tout Bongo mo te bona mbongo. Kanga kanga musinga. Luka singa kanga ukanga na liboko buyi. Okanga buyi. Papa na poche dollar elinga bongo te. Te buzu buteki wa. Ndesimiki yango ye mwana ofimba o. Buteki wa. Papa yango biso tozwaka bambongo po respect la famille. Et puis damaso na damango te na olakisi na Osali bien. Na liango na Egypte osali bien na papa. Oyedenga kutu. Panza damaso yango omona. Tala kanga wana liboko. Na ba vie po na ba respect na ba famille mpona 10 dollars petit moko mosaka nanga mpona 10 dollars. Ogangaka ogangaka ofanda yo moko okonza te mosusu te kaka koganga na oloba. Petit oyo bo garçon mo débordé mo déconné. Azali ndeko na yo ti. Papa Sel. Papa biso ape biso lar tosala wenze mbongo ebongi par erreur na maboko mais faut pas petit débordé. Papa Sel. Caché ba boba mabe. Ebongi par erreur. 10 dollars. Bostani. Tosala wenze. Mpona 10 dollars petit craché mabe. 10 dollars oyo tu A déconné fort. Et tu Papa moto apesi 10 dollars tosala wenze mbongo ebongi nga na maboko koma petit mo babimisi awa. Papa. 10 dollars basala wenze. Napesi 10 dollars. Eh père. 10 dollars liboso napesi. Okomoni ata mbongo tina makolo boye. Nini? Nga te. Yuko nga te. Nini? Nazwa ngo? Eh, papa. Eh, papa. Kisi. Papa, na bien. Ah, papa. Eh, papa nazwa? Ikoka ngai te. Sokuzuluka vina nga. Ngai. Nini? Nini susu papa nini? Nzambe na ngai Nzambe. Papa, papa oya outi osala bacope na yo na bambongo na yo sikoyo yo moko okoma agite boye ndenge. Kope wana kopekisa kopekisa nga kope wana te. Ah, Kope nini? Kope Kope wana nini? natikaki kope wana. Kope kope wana mbala nalobi kaka nabima lelo ezala mbala na ngai esuka bino bakope nyonso. Papa ngonga. Kope kaka. Papa. Qu'est-ce qu'il y a? Ah ngai Nzambe na ngai. Suka makelele kuna. Petit frère ezali. Papa. Comprendre nga kuna nazalaki na nga pe te nakutaka ni papa. 10 dollars. 10 dollars. Esali nini? 10 dollars. Pese kabila te kabila imba. Papa. 10 dollars. Kabila ye kabila ye kabila 10 ye dollars mbongo esali ngai nini? mona tino Esali kabila. nini? 10 dollars kaka. Esali nini? 10 dollars oyo nayebi te papa. Ata kuti badingaka moto yango te. 10 dollars oyo edingi nga moye te papa. Ngai nazosepela te edinga nga buyi. Edinga nga buyi. Mais na comprendre Ata nabwaki ata nake kobwaka yango wapi. Izozongi na nga. Nadingi na ngai 10 dollars oyo te papa. Soki okata na yo kabila ye 10 dollars. Papa, papa. Ozwi na mbongo wana wapi? Sasa ozwi mbongo wapi? Lakisa Explique mbongo. biso quand même. Lakisa mbongo yango. Mais ne comprends eza mbongo eza 10 dollars eza ya bien. Tika ya kamata na ye. Aso 10 dollars. Moto adinga alungula alungula tata na pasi. Nga na pia koka bien dusu 10 dollars. Papa, Eh, Epesa papa, ko? kamata na yo. komitungisama te. Hein? Ah. Eza mbongo na yo. Te, oh, ezali ya ngai Eza te. mbongo na yo moko kobanga eloko te. Ezali ya ngai moko. Eza mbongo na yo. Mbongo ina- Papa, eh. Eh, papa. Eza mbongo na yo. Nga nayebi soki eza mbongo na yo. Sala dépense. Te, ah, Mbongo oyo. te, ah. Zala à l'aise. Ah, zwa na yo papa. Kobanga te papa. Hein? Ngai nakoki kozwa yango napesi yo 10 dollars mosusu mais oyo nde eza ya yo moko. Te. Kobanga na pesaka yo wa te. biso moko mosusu ndeni vie. Ezali ya ngai ndenge nini papa? Eza mbongo na yo. Eza ya yo. Ezali ya ngai, ezali ya ngai te papa. Eza ya yo papa, eza mbongo ya yo moko. Ya ngai ndenge nini? Zwa mbongo. Kobanga te Nzoluka papa. moto akokabela mpenza mbongo oyo. Papa yeyo nazali. Esa nako papa. Moto ya libanda moto ya kati ya ndango ngai. Ba nini papa nga na pia koka ba mbongo libanda. Ok. Vike na yo. Nakosepela bozala na kimia parce que eza mbongo ya papa, hein? Eza mbongo na ye moko donc bomitungisama te. Ezali mbongo na Okotika ngai na ye te. moko mais otie kimia te parce que ezo baza mbongo ne mo mais ye mokolo mbongo Yo yango kimia aza ni yo lingi agité. atia. Hein? Ngai sikoyo Ozoba natie boye nini? kimia nayebisi eza mbongo na yo papa, lia mbongo wana Feke ndenge na yo. olingi Eh, ça kende dépense. na yo. Ok? Papa esa, pesa pe na simba. Ah, baza à l'aise, sikoyo ezalaka boye ndenge. Tala, bolukela ngai dimete. Lukela ngai dimete. Kele lukela ngai dimete. Osala nini? Ah, bolukela ngai Osala dimete. nini? Ah. Alimeti nini? Ofilmaka te alimeti nini? Na ndenge napelisa yango moto. Te, Osala nini moto mbongo? te. Bolukela ngai dimete. Bapesa mona tumba. Bino bozoswazola te, bozofanda na ngai, bozoswazola eloko te. Mais ça fait clairement on se dit papa. Boni boye. Oh oh. Yo zala awa. Nalobi zala kaka awa. Yo kende kosomba eloko ya kolia. Somba eloko. Yo nalobi zala Bana kaka bopesa awa. yo eza problème. Kende Omona nga suna ozonga ku pesu. Yo ozala kaka awa. Je t'embête à chaud. Et yo okobina ba faux jeu. Depuis quand on soit lelo tsanga mbongo na poche. Nzola na biso mabe hein. Oh, atika Kutu mbongo na bafandi poche na bango na tongo ngo bana ba problème. Nalalaki na ye. Alonga na Yo longa yaki na tongo. Nanga so ba pepsoda. Siko ti siko ndoto brosse te. Yango futa mbongo na ngai. Wapi na mbongo na poche te. Attends, omoni yango osuna koétrangle yo ondima te. hein. Tokotana te mibali biso nyonso. Non, c'est la bifolo senga. Yo potana nanga. Kofimba. Dina. Oh tongo te. Papa la moke déjà. Nani te. Petit. Oh papa. Yo. Papa. Mikaka munga. Uze ndosidi. Zila moko ezali. Papa qui on veut le grimace ka beau garçon. Non yo kata te ke non. Nani nani abundi libanda, dina beti mtu libanda nanu te. Wana posa nango. Grimace ka beau garçon. Yoka tinga peso na fâché pena. Na fâché pena. Ah pena ba te pena terrain pena ah. Nakumisi yo te? Yo bunda na Yo ye moko ya no. Leo mo meka magie. Za tala na bien non. Na concentré non. Ah yo dina. Nali makambo te to atongo na leki Ah, makambo papa te. papa bakumisa. Eh. Ke bana wa. Eh papa la na poche vimba boye. Papa. Poche? Hein? Poche vimba boye. Kofi kaka. Oh, na yo pepe. Poche nini? Nini papa tini? Papa nini? Ah, nini koba? Papa nini? Papa nga azwi te. Nga azwi te. Yango yango eh Papa nini moto oyo? Ah, zela moto ale yo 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 yango. Papa nini? Mbongo yango yango Ah. Oyo nani joie? Ngai kokanga mbongo te pa. Nini? Ngai kokanga mbongo te. Ya ozwi ya mbongo. Eh, papa mbongo yango. Mbongo ezali ya ngai te, mbongo ezali ya ngai te pa. Oh, Et puis la poche na note papa. kimia te bajuku boye nini? Voilà. Ayaye ulanda mbongo ni ye. Petit oyo afandi oyo afandi ozongela ye mbongo ye partout. Problème nini ocomprendre te pene na biso? Papa, nazali nini? Kolela kolela, problème ezali? Nazali nini, papa? Mbongo ezali ye. Asali nini? Asali nini? Nape moni kaka lelo. Noko sisi pusana boye, pusana boye. Papa, limbisa ngai. Etika. Papa, zela nanu awa. Papa, ovanda ne awa. Eh, papa, ndako na ngai ya kolo. Oyebi eloko osalanga? Eh, papa, nzambe na ngai, bozongisela ye mbongo na ye. Oyebi mabe osalanga, papa? Papa, bimisa Mabe mbongo. osalanga, oyebi? Mabe osalanga, oyebi? Asala yo nini? Soki ezali, loba o père na biso to arrange teke mibali. Asala yo nini? Eh, papa, nasala ye. Makambo osalaka na yo. Eh? Makambo nini? Papa oyo aparvena koyibanga mbongo na poche. Kasi 10 dollars wana. Papa, zela, nafanda sui ko. Bandeko, ngai nakutaka mboka na kilo na ngai na motu, nazoluka adresse ya grand maître. Grand maître? Jiga, grand maître, motu tosalaka nde makambo nyonso ya molili. Oui. Zika. Nayaki na 10 dollars na ngai, ezalaki na poche, 10 dollars ya makambu ese makambo ebele. Papa oyo ayibanga 10 dollars, nasataki na nga, mais naboki koloba, nabaki natika inconvénient ye na ye asubir conséquence. Nasala nini? Papa. Osubir conséquence. Papa. Mpoli. Papa. Siko mbongo nde yango nyonso, yango esalaka makambo boye. Oui. J'espère que mokolo oyo bozosala discussion na bana à propos ya 10 dollars, nayebisaka yo nini? Mbongo oyo ezali ya yo. Ngabe na wanga na kati. Alors na yango omoni, papa, nyonso oyo osala élève na ngai. Oui, grand maître. Avant osala yango, esi namonaki yango déjà, na ndenge ozosala yango, naotala très bien. Zika, ndenge tofandaka na yo na lipango awa. Makambo nyonso elekaka na lopango oyo, ngai nayebi yango très bien. So nalakisi bino yango, bokolala pongi te. Tika biloko. Tika biloko oyo, ok, ou bien nakende na ngai. Te. Merci. Yakusiza makambo oyo, alongola bambongo na yo, alongola mbongo. Papa, ongo soso nyau. Vetika, tobebana, père, komeka te obebana. Oliboma. Akosaka soso. Mambo esalama, yo mona. Aza grand maître, attention, alakeba. Obeba na ngai. Ve malembe, ve malembe. Ozomona na eloko ya boye, azobinga ye grand maître. Nga namoni non, akozwa ngo te. Nga namoni bakomaka baglace bango nyonso. Nakozwa nanga mbongo oyo te. Lokola boza baimpoli, boza bateti petit. Bino bulunga bulunga, butika butikela nga makambo oyo, nakusilikila bino zidroit, nakusilikila yo. Yo oluki makambo nyonso oyo ngambo ekwela mpe na biso. Nga nakozwa 10 dollars. Olala na mbeto ya makolo mikuse? Nanu te. Nanu te. Papa, fallait otubela. Merci. Natubela likambo nini? Sina ndimiki nayibaki ye mbongo. Obaki ye mbongo, okopesa biso soso ya pembe. Merci. Napesa soso ya nini? Soso ya pembe. Soso, oyebi soso ya pembe na mboka azali moto? Oyebi soso ya pembe azali moto? Papa, likanisi nini wana? Bana yanga bazali bui sikoyo, soso ya pembe kuki ozala nani? Yo moko luka soso ya pembe. Ya pembe. Soso ya pembe wana ozoloba ezali beau garçon. Papa, yo. Beau garçon azoloba eloko te, ye aza pembe, aza teti. Naza petit na yo, petit na yo. Ok, merci papa, toza déjà famille. Naza prêt ya kolimbisa yo, ya kosala nyonso oyo kosala. Merci papa, merci. Bina danse ya monoko ya mboka na bino ekosalanga malamu, ngosa bino bozobeta maboko. Wana eza première. Élève. Première condition. Compte tina 3, soki ba 3 eleki, tokati bongo. Sikoyo danza monoko ya mboka nini? Bino boyimbi te, ngaka na banda kobina na. Monoko ya mboka na bino, ozoyemba, ozobina, bana na yo bazobeta maboko. Moko. Yoza fe na biso. Boboyi na bino. Mibale. Na bino. Nasumba bikila nzoka zika zika. Papa, na bandi kocompter moko. Tanga tina 3, soki zika tofandaka na yo bien awa. Mibale, etikali moko. Basolola kaka. Misato, bino te monoko mboka na bino. Allez, tape le main. Ozobina bien te. Ah, papa, kobina na ngai nyonso yango. Ozobina bien te, bina malamu papa. Nasala baventure te. Yelando ya yole, yelando ya yole, ya yo, yelando ya yole, ya yo, yelando. C'est bon, c'est bon. Ya yo. Papa, c'est bon. Papa, nayebi ke eloko esalaki yo bongo, lokoso. Yango moto etindaki yo okende koyiba. Conséquence ekorrigeaka mieux que conseil. Conséquence oyo yo okutani nango, kolinga korépéter yango te, sinon ekocoûter yo cher. Merci papa. Kota na ndako, longola biloko nyonso oza nango. Na mbongo? Na mbongo wana, longola oyo eza ya yo. Nasalela wana ndako na yo. Epa na yo, soki osilisi, osokoli mai, après olandi nga ndako. Ok, sala noki mpo nazobima. Nasala wana, landa yo na ndako wana. Ok. Merci papa.